Donc le message est que mutunio so oyo auzwa mbongo na canal na bino aiba ke suka au kendeka ka faire oyo ndimi na ya kende en faire azwa mbongo akozwa mbongo wana. Mais na cour toujours obi mutu fa ko signer pacte et na pacte wana mutu ya ko signer pacte ngo ele kaka lolenge nini pacte o mutu nyonso o azana posa ya ko signer to signer pacte ya apprenti ya muntu apprenti za la nini ba mususu za apprenti de sang pacte ko chamo kila na yo mama makila o chango wapi makila o chango na papier sama ka signature o signer papier duplicateur komba posa na yo o poster o chama kila na yo na papier après avoir ko chama kila wa na papier o signer pacte na yo yangona. Mais principe na biso ego toza makambo za na condition za nini okosomba mutu ka couleur rouge te. Wana première condition ya muntu oyo ayeko luka mbongo azui enregistré par bino akosomba mutu ka rouge te akosala makambo nyonso akosala akosomba mutu ka rouge te akokota toilette na butu te wana siko mpona mutu oyo ayeko luka mbongo eyaka chaque mois. Donc mokili esimbami na maboko ya Lucifer. Nzambe apesa Lucifer mokili oyo. Donc oyo nyonso azana posa ya makambo ya fraternité courte joie a contacter soki aza pembeni na Kinshasa tokomema eti na direction aye kozwa makambo ne soki azana musika azana poto aza wapi so azana incapacité ya koya tokosala musala azwi mbongo après ava kosala musala azwi mbongo akoya ko région de biso parce que mutu soko azwi makambo ezalaka important fo azala na réunion. Alkas Production TV. Ale Kasilembo, mama na ngaye, Ale Kasilembo, Alkas TV, hein? Ale Kasilembo Production. Balobi deux fois pour s'abonner massivement. Alkas Production TV avec Alain Kasilembo, les grands producteurs, les grands mayas. Suivez toujours. Les chaînes ils ont multiplié, donné un international. Alain Kasilembo, South Africa. Alain Kasilembo. Alain Kasilembo, South Africa. Alkas Production, Alain Kasilembo. Alain Kasilembo, South Africa. Alain Kasilembo. Plein de larmes, mon âme enflammée. Alkas Production. Alkas Production, Alain Kasilembo. Kasilembo, j'aime ça bon mot, tout ça on a. Alkas Production TV. Alors abonnez-vous sur Alkas TV pour toutes vos informations. Hein? Ce bobo landa, maramunion sur la nouvelle, il y a juste d'été, vous s'abonner dans Alkas TV. Alkas TV. Balobi, restez branchés sur Alkas TV. Alain Kasilembo. Veut dire pour la news surtout, calamité. Quelque chose se prépare. Balobi, Kokodio, Kotongo, Zotana, Kalamingite. Balobi, bientôt 5h30 avec votre artiste, Kabose Boulembi, national numéro 1. Merci Bandego Balandi à Alkas Production, vous avez payé pour l'indabissement de partout. Mais voici encore les bossos, il y a la télévision, la bino, la téléphone, la bino, cher internaute. Merci pour la confiance et fidélité au Pessara Yannick Yangouba. Toujours Yannick Yangouba. Nayaka na mosala kitoko mosala malamu esalaka bino nyonso bosepela boza partout dans le monde entier, les États-Unis esika Alain Kasilembo bazali bambote na bino na pesi bino bambote de partout na Angola na Paris na bosanité maître bote na bambote belé esika azali na Congo central na pesi bambote belé na pesi pe mbote na Arnaud Kabongomba le gouverneur Tamba Bitumba bambote belé na France wana esika ozali bino nyonso bande koza dans de partout. Bandeko balandi bozomona pembeni na ngai bozomona je pense que bozomona tozana ba cercueil wana tozana ba mo ba biloko ebele mais lelo nazana esengo ya mbelabino bato bakosala mosala kitoko oyo ezomona na ponga Yannick Yangouba so na yambi mutu na plateau na ngai seke mutu wana za
moto yo azopesa makambo moto yo aza moto amayele moto aza moto azosunga bato ebele bande rebele o boza wana de partout boza ba problème ebele tozana maître le professeur Kulumbimbi ndé nazana je pense bozomona il est tout en rouge donc le auto beta moi lisolo il y a moqué sur magie sorcellerie mingi to beta lisolo ya courte joie. Et surtout, bino bandeko boza na posa ba porte-monnaie magique, boza ba problème belé, moi c'est kimayo nandaku, mobali ya kimayo, yo moi c'est za kitoko za na poto za partout, olumba solo pamba et makamboze belé, o yemo makambo ya traite quoi ko servir bino ya ni kiango na bimisela bino toujours bateau, la chaîne na biso ya kitoko, Alkas Production pour EPC Lengi na Oyamba. Maître Yemoko a se présenté dans le Bolanda. Maître Boni. Malamu de journaliste. Yo na yo talo na temple, na yo talo pendant temple yo yambara batu difficile non. Mais na eu occasion dans ba relation nanga, ba connaissance nanga pour to me camper au développer ma mboza spiritualité aux autres sabate belé. On se présenter na na batno so Bolanda yo. OK, kombo nanga ezali professeur Kulumbimbi ndenge Boyoki kombo na ngeza professeur Kulumbimbi na on s'est présenté nazali membre du temple ya Courte Joie. Okay. Donc naza membre du temple ya Courte Joie naza enseignement na kati ya temple ya Courte Joie na makambo etali bonheur pe etali richesse. Donc na ko loba oyo etali richesse nazo se présenter comment te rendre mutu riche dans 3 jours. Donc il m'a quand même ça na biso mais la raté. Donc dans 3 jours comment mutu comment riche. Juste ça. Ce qui question retourna ezali oza a retourna na répondre na ba question na yo. Merci beaucoup le professeur Kulumbimbi comme vous venez de suivre hier habillé m'ramener ça à 3 jours. Et dans 3 jours en haut à tetara ndenge nini ya développer ndenge nini d'être kota moi bakati ya mikie pour tout développer bon maître Kulumbimbi otala la caméra da bande ko baola da biso comprendre no ya Kulumbimbi to mona ba Bill Clinton ba beta ba benga bango ba Kulumbimbi kombona Kulumbimbi maka ndi mo genre ozo kombona ndi kombo ya Kulumbimbi za kombo moko ancestral parce que ngai ne na za boye na bota maka mystérieusement donc ba bandeko ya famille ba oncle bato bapesa ngai kombo na Kulumbimbi. Histoire ya Kulumbimbi mutu nyonso ayebi Kulumbimbi eza ndako oyo etongama yango moko na mbanza Congo oyo ebota yango moko do bato balali balamuki ndako ezotongama ti mpe ndako wana esila ezala na tol moko te donc soki mbula ezobeta okoti na kati ya ndako wana mbula ezobeta okopola te na kati ya ndako babengi Kulumbimbi. Donc ezali ndako ba ancêtre Kulumbimbi. Kombo ya professeur ezali bapesa ngai yango par rapport ya enseignement parce que ngai na sali na tangi mingi na sali ba recherche spirituelle donc na sali secrétisme na luki ba recherche spirituelle ti na quelque se retrouver ti na papa Courte Joie parce que yende azali makasi na makambo etali richesse na Afrique centrale. Donc yende mutu na inisanga na koma pe membre ya temple donc nazali membre ya temple ya Courte Joie. Marqué kala mingi te ba inga cha représentant mususu pona papa kala mingi molimo nae ba utaki kozoa yango. Donc toyeba ke déjà na kati temple déjà ba ozozo molimo ya papa parce que biso na fraternité pour Courte Joie ezali fraternité. Donc tozana ba membre belé mais ngai nazali moko ya kati ya ya kati ya temple ya Courte Joie. Donc ina ko expliquer o ezali nini na kati ya fraternité na biso Courte Joie et ngola sa ke bos Courte Joie ngola sa biso ya mukuse na biso ya mukuse wana ya Courte Joie ezali nini tango mutu ayeko luka makambo epa ya Courte Joie ezalaka nini ezalaka bakopesa yo délai oyeko luka makambo pona na 10 ans pona 5 ans pona 15 ans oyeko luka richesse o ezali en délai wana ebanda ko salama wana bana ko salama na ndenge moko ya kala mais pour le moment et comme bato mususu bakoma ko banga ko kufa donc yango makambo echanza ezalaka so ndenge ezalaka ya kala te et comme ka mutu oye aussi ni pour biso bénéfice na biso ezali
kaka muntu tango yo koti osini parti na yo otikali membre oyo okoservir biso na enfer donc oza membre ya kokende enfer donc yango balobi science ça concerne créer l'âme donc tango muntu oye na kati ya fraternité osini parti des esprits donc yo okufa na yo okende enfer okufa no tina badate o nzambe akomela yo mais aussi osigné déjà parti comme tout monde a ba mususu te azui marque de la bête oyo azali boninga mona rabatu ya ba pharmacie ba éliminance ba signera déjà parti na bango partir ya monde awa ebiki naza nanga bien na mokili awa mais naza na paradis te donc bénéfice ya fraternité zandengo na ngai nazali moko na kati ya temple na yeko panza sango ba oyo noso bazana posa ya makambo ba contacter ngai na kopesa numéro ba koma ba membre pona kozwa bozunios o bazana ngona posa awa na mokili po mokili nzambe ya pesa yango epa ya mokonzi na biso bino boyebisata. Ok, ça va. Bande, vous comprenez que je suis avec le professeur Kulumbimbi. Toujours sur l'année moi mouké. Je pense que la question est belle, on a bien tout naïmo rappelé si moi détail mais na ko banda retourner les comment la question est mouké maître. Autant expliquer biso à court toujours ezali que moto ba bon babendi moi mikolo oyo okufa na mokili courte joie azali mundele aza moto en personne babenga courte joie papa docteur batu bayebi na kombo ya docteur Jean Jacques courte joie donc azali docteur oyo ayebi pe makambo ya ba kis o babengi ya nini ya ba kis oyo pharmaceutique ayebi ko asala ba kis ala ba recherche mais na kati na ye kuna azape na fraternité ezali ba oyo bazana poser aux mbongo d'une manière spirituelle mais papa ko tejo autaki ko kufa kala mingi ça fait 3 semaines autaki ko kufa kala mingi te bazo cha représenter kala mingi te pour le message nanga na yego pesa ezanini oyo nyonso zana posa azala bien na vie na ye biso na courte joie na fraternité to sengite o pesa biso sacrifice ya muntu sala beauté ogosini kaka parti na yo parti oyo ogosini ondimi na yo malembe meto obi courte joie azalaki moto e moto ngo mondele akufi beli shauta kokufa kala mingi te ok mais na courte joie obi moto fa ya kosigner pacte et na pacte wana moto ya kosigner pacte ngo elekaka lolenge nini parti au moto nyonso o azana posa ko signer to signer a parti ya apprenti ya muntu apprenti za ranini ba mususu za apprenti de sang parti ko chamo kila na yo mama makila o chango wapi makila o chango na papier sama ka signature o signer papier duplicateur ko mba posa na yo o poster o chama kila na yo na papier après avoir ko chama kila wana papier o signer parti na yo yangona soki muntu aza musika wana esingaka osokolingo signer parti o pesa biso eloko mo enzo to no sengle sous vêtement o pesa biso ya moto osala ba cérémonie tant to sala ba cérémonie to pesa ba oyo ko sala donc to pesa ba prière oyo ko tanga kona pour retirer oyo ko luka so za incapable ya ko ya yo mo tina fraternité place to za place direction za nation donc so za incapacité ya ko ya to ko yebisa yo zwa sengle na yo be sous vêtement na otinda ngona agence boyebe bato sali ba travail lata déjà oyo lata déjà ya moto ko senga yo pona ko signer pacte OK obi moto il faut appeler ça sous-vêtement sengle to beloko nini oyo ye peut-être assez à lata mais siko yango na lina loba moto na ngezabo moto na ngezali ete est-ce que pour moto ya za peut-être na posa pour le domaine na za mingi za enrichissement couper sa moto eloko azana na posa mais est-ce que normalement si moto azana posa s'enrichir to azana posa peut-être ya porte-monnaie magique to azana posa ya mbongo to azana posa mosolo mais est-ce que nécessairement il faut que ça kaka sengle to apesa lambo ya lati to za ba mécanisme mosusu ko leka wana la plupart makamunos oyo moto moko ta ko signer parti soki aza présenté ou soit eloko moko ils ont représenté été
wana esalamaka te. Donc esengaka apprenti ya moto na kombo ya moto soki ye moko aza te apprenti ezalaka sous-vêtement elamba tutututu wana yango nde apprenti ya moto. Mais moto akotinda ngo na mosika mais sikoyo sponsor akotinda ngo na agence tosali mosala après avoir mbongo na ye akoretirer ngo kuna place ye azali soki mpe aza mpe na compte bakozwa mpe mbongo ebimi awa bakebe basali mpe nini batindeli yango na compte soki alingi mbongo ya mbala moko mais soki mpe alingi te bandeko no bazalaka awa bapesa mbongo mpa bandeko na yo bakolibere mpe mbongo na yo wana mais sikoyo yango tolobi sans conscience n'est que nul la mais eloko nyonso esalamaka avec conscience ya moto. Donc ntango moto oye kosigne parte esengaka nanu conscience na yo moko oyebi oyo oye kosigne epa na biso toza awa te mpona koboma butu mpona kosacrifie makila ya bato toza awa nde mpona kolakisa bato verité ya makambo oyo nyonso etali enrichissement. Enrichissement wana okoteka na moto te okozala no bien oza mpe mbongo oswani mpe faye na yo mais yo moko nde oyebi ke naza membre oyo nakokende na enfer. Donc yango kaka nde juste message na biso ezali. Donc message eza ke moto nyonso oyo azwa mbongo na canal na bino ayebake suka aokende kaka enfer oyo andimi na ye akende enfer azwa mbongo akozwa mbongo wana. Mais principe na biso toza makambo ezanga condition te. Condition eza nini? okosomba mutuka ya couleur rouge te. Wana première condition ya muntu oyo ayekoluka mbongo azwi enregistrement pa na bino akosomba mutuka rouge te akosala makambo nyonso akosala akosomba mutuka rouge te akokota toilette na butu te wana siko mpona muntu oyo ayekoluka mbongo eyaka chaque mois. Mais oyo ayekoluka mbongo ya mbala moko azwa monta moko boye ya affaire asala ba affaire na ye wana nde akosomba mutuka ya rouge te. Ok, donc condition eza bongo. Donc moto azana posa mbongo en fer akoye kosomba mutuka rouge te. Mais moto azana posa mbongo na yaka peut-être na fin du mois ne akokota toilette na butu te. Siko toilette na butu akokota te. Siko soki posa toilette ezwi asala ngo libanda to na po to na cantine mais na toilette ndete. Mpona muntu oyo azala asigné contrat wana okokota toilette te osano besoin na ona po na tongo oke obwaki yango na toilette. Donc le principe na biso ezalaka biso na posa ba membre ebele baya ponga na futa makana ndenge oyo bato bazokota naza membre du temple naza pe agent enregistré onga na registre ka bato na tambola bamboka ebele bangola tout na tambola bamboka ebele ba membre bazali tango mutu oyo mboka nozo soza na Angola premièrement to yambaka na mutu tango yo okoti okomi membre to kopesa ba contact ba membre oyo déjà azalaka na mboka oyo vanda mboka nozo zali ba membre bazali. Dans les tuyaux, bateau Hollande biso peut-être dans Belgique, dans Paris, dans Suisse, dans partout. Avant yo banda osala traité na ye o tinde na mambo na bino azakuna. Te to ça na traité to enregistrer azubi bozui na ye. Après avoir to luka azala na membre moko parce que l'union fait la force parce que ça appelle ba réunion mususu. Au moins muta oti poto Belgique ma zongi Afrique. Auti poto azongi Afrique mais ba faire ne zaka na Afrique poto mususu mona vanda ko na poto za ma akena eka po ali avanda kanika kuna mais makambo ne za na Afrique ba faire na presque tout za na Afrique. Donc ba membre mususu ba utape ba utape poto bazana bango ba zonga na bango ba koma na bango abasala makambo na bango baza Angola ba bazali partout na bamboka ba pays bazali na bango bamboka ebele be ba membre bazali mais to ça na réunion oya munene pe to kuta na biso nyonso ba membre ya fraternel yango moni o soutien la teza soutien na temple ba fraternel tant to kuta na to ça pe na ba toge oya biso to lata kawana o tant to koti temple to sali réunion que moi année oyo to sala bo to travailler bo donc mokili simbami na maboko ya Lucifer. Nzambe apesa Lucifer mokili oyo. Donc oyo nyonso aza na posa ya makambo ya fraternité courte joie a contacter soki aza pembeni na Kinshasa to komema eti na direction aye kozwa makambo ne soki aza na musika aza na poto aza wapi so aza na incapacité ya koya to kosala musala azwi mbongo après avoir kosala musala azwi mbongo akoya ko région de biso parce que mutu soki azwi makambo ezalaka important fo aza na réunion tozalaka na makambo oyo toyebisaka bato na kati ya réunion wana eza privé. Merci maître. Mais
qu'est-ce qu'il faut pour toi débuter? Toi, peut-être, tu as un problème, il y a enrichissement illicite, hein, il y a rapide, il y a makamna bino busalaba. Na début, ils ont ndenge nini. Na début, na bino bandile mieux ils ont ndenge. Na début, ya makamna nyonso ezalaka nanu muntu santango ye. Ozwa mbongo wana ozwa wana. Okenda osana ba. Avant moto azwa mbongo. Il faut contacter yo, et tant à contacter yo. Yo ba procédure ni ye bandili oyo yebisa moto wana. Po azwa mbongo to moto wana azana posa mbongo. Eloko nini ye il faut asala. Pote azwa mbongo. Pote moto wana azwa mbongo. C'est la toute première fois aux hommes membre ya fraternité à courte joie à l'équipe na makambo oyo ya ba chaîne. La normalité biso to lekaka na makambo oyo te. Donc ba pesinga ordre pona leka pona lobela makambo ya fraternité courte joie parce que tozana posa ba membre ba fraternel bazala ebele. Tozana posa ba membre ba ya ebele ya ngana leki a mais muntu nyos oyo ya roya. A une fraternité pour na aya kozwa makambo na ye esengaka fo osinika ka pacte ezana ngone loko mosusu esengaka te osinino ka pacte mais pacte wana ezana mo ba quelque biloko oyo esengaka soko oza sur place awa ezana ngo ba biloko mo ya petit rien mo osomba oye nango to sali cérémonie wana esili soko oza musika otinda apprenti na sous-vêtement na yo otindi tant otinda yango to travailler donc moyen nyonso oyo kolobela ke to tindi lombongo na yo soki oza na capacité ya kotopeso ba rituel yo moko osala kuna place ozali ozwa mbongo yo ka sopo linkete biso to tindi lombongo na agence na banque soit bandeko no baza basalela ngo biso zaka na posa ya nini ya sous-vêtement na yo po yango déjà soki muta signé déjà part donc mbongo déjà ekomaka déjà utilisable pona mutu déjà si a signé part. Donc science tant on faut à l'intellectuel. Il y a beaucoup de maîtres bon c'est là la science ils ne sont pas les intellectuels batangi classe na ne mondelete il y a ba livre mususu de temps après dans l'enseignement il y a moment na ba loge so que na maikare na rose faut banana ba enseignement jamais ba kozo mutu mbala moko ba pesio makambo ndengwana donc tant on ça le logo faut ça lango avec conscience mais chiko motuna na ngaiza bon pour le vigno soit sur foloba moto soit zana posa ya asadere to azwa enrichissement il faut atteindre ka souhaitement na yebo senga ye moi quelque chose moi petit rien pour nous somba babiloko so aza musika so aza awa bo senga ye ka somba biloko na ye mo ya nango po bosunga ye mais bénéfice na bino ezala ni bénéfice na biso ezaka ka nini ke mokile comme na suka na kale zalaka sacrifice obike mikolo lelo sacrifice zalaka pe comment faut olala moninga na mobali o ba bengi showbiz ozo contredire nature yango nzambe abomela ka mokili na terre Sodome et Gomorrhe donc ngani na za besoin si na signé déjà je suis payé pour na ko kotisa bato na fraternité donc ninga na za déjà chaque âme on a la même fraternité na zana pourcentage na ngana zwaka en plus pe bato na même bazana récompense au bango ba pesa kangai donc yango ndinga na vivaka nango mais na za membre ya kati ya temple. Merci beaucoup bande balandi comme vous voyez maître monsieur Koyo tu sais congolais za moto ya boka mona boka kwekila donc ça veut dire nous pouvons beaucoup parler mais il faut tous les temps na mo action moko boye ya mokie pour na relaxa bato que musalo ça les appelle ya solo que les loto lobby tango ta l'émission a contacté mbala moko bato peut-être au bazana posa ya kosadere pour to iba musuba singa bambongo ebele mais yo tikoloba ke zana ngo maka ebele te bandeko bolanda biso j'espère que va comprendre et to ko le kasiko na moment mo boye ata ya moi démonstration bandeko bolanda biso ba mona quelque chose na yebaki déjà faut beaucoup mon étape on est au singa ma démonstration ils ont musala te mais démonstration ils ont rapport na bato oyo baza musika bandimela makambo oyo bango bazo tala esa gravité et yo moko ko tala bien cercueil oyo non on a cercueil mais si on a toute question moko avant to kota na ma démonstration je pense que vous avez liboso les canaux émission na le cas une fois na chaîne na RTGA une fois dans le cas na nini na chaîne moko pe na Angola mais na lobela makambo fraternité parce que na zalaki autorisé te ko lobela makambo fraternité donc na le cas kaka koma
babengisa bainvitaka ngai bainvitaka na expliquer oyo eza makambo ya spiritualité donc explication kaka napesaka ezalaka te kina ya kosala bademonstration oyo nazolinga nasala makambo oyo nga nazolinga nasala yango te nga nasalaka mais lelo nazoya siko mpona na ye mpona makambo fraternité bapesinga ordre ya koleka na bachaîne tout nasala oyo ezali ya bango ya fraternité oyo ezali ya nini ya awa na Congo partout babengi média donc justement nakawana kolobelaka makambo oyo etali ya fraternité ya courte joie donc mpona kaka balingaka te mambo balingaka te bafilme bango bamolakisa babien oyo bango baza nango soki bapesenga ordre wana na ngai namema bino omoni bamembre babien na bango baza na bango bavie na bango bazovivre donc lokola eza autorisé te na kosala yango te mais soki moto akomi membre akomona mpe bafraternel oyo baza déjà na mbongo baza mpe déjà na makambo nyonso. Merci beaucoup maître. Merci tokotanga na otikela yo espace olakisa bandeko peut-être baolanda biso olakisa bango de quoi tu es capable, comme ça je reviens ka sikoyo. Faut filmer cercueil oriental à la partie. Donc on connaît que l'image de nos catapés, nous sommes en direct, on va nous suivre les catas à la direct. Bem da câmera, outra é minha, Caméra izaona yani kiangu batembe likolo ya tembe liso likolo ya liso comme vous voyez. Donc nous sommes en plein temple du professeur Kouloumbimbi comme vous le voyez. Donc TVza Radio T, vous visualisez de partout. Donc Bolanda, tout découvrir ensemble, et l'on mieux en a Kati. Pas de commentaires. Regardez. Calma, não tem. Comme vous le voyez, awa tozana babillet nde bozomona babillet ya bambongo. Wow, wana 10 000 $. Journaliste osimba otana tiembe mbongo overfier nazoya nga na okota wana sikoyo lisu likolo ya lisu tembe likolo ya tembe toujours. Comme vous le voyez, TVza Radio T. Nous avons TVza Radio T. Comme vous le voyez. Maître. Mais nous avons aussi mes attentes. Vous avez un problème au côté. Il y a un problème qui est changer. Au Kabélinga. Bon, nous avons payé mon changer. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bande Govalandi, faut qu'on la mette.
Bandeko Balandi, comme vous le voyez, donc c'est mon travail, mon salaire n'a pas salaire, donc l'ouvrier mérite son salaire. Donc maître Kabelinga na musala, oyo auti kozama maître. Mbongo yo tu as. Tiens, yo lobi ke boka mona boka koikila, boka mona boka koikila yanga na sali. Donc mbongo bime wana on sa montaka na sengi. Na sengi monta, mais ndenge yo za omoni soko limbongo wana te moya ondima ezate. Na ndenge na ngai on a Kabelio. Merci beaucoup. Bandeko sambal hein. Na oki échanger ngo pena na o dame ngo makasi na na problème loyer. Kabelio. Merci. Donc ndenge na yebisa ki OK nga nazali membre ya munene okoyati na direction. Mais na kosenga permission fo oya wana. Donc na yebi ki bato belé ba kolanda ba komona yango na pesi oyo nano eza na ngote lokote. Na Kabelio nano yango. Donc el minga kolobeza na ngote na zape na minga koloba o déjà na salle o pe déjà na lobby. Numéro nango ezali so bolingo benga plus 243 82 20 79 295 plus 243 82 20 79 295. Donc même numéro ça na WhatsApp. Même numéro ça na WhatsApp. Oh eza numéro siko ya bureau soko kotina o contacter numéro oyo eza numéro oyo eza ya bureau donc ya fraternité numéro nango yango donc ndenge na pesi déjà boy mutuno so ya kokota ba kotuna ye ako expliquer que alanda ki mon émission donc ba tuno c'est émission ba ko enregistrement à partir ya numéro oyo. Merci Bandeko Balandi, maître Yaloba, n'imité comprenez que Dengo Loba, donc Moussala et les camarades Balébé. Les maîtres, on a déjà 100 balles, l'angandé, n'a zappé en tout cas, n'a zappé n'a pas mal loyer à parler, bino bolanda, biso bolanda, biso to ça, et la rabino Moussala Gitoko, tant besoin rapé, boye, moi, l'eau que Koti boye, bokan sarapé un mot boye, biso, je pense que mission, yo maître Ben de l'homme à Mbélé, bah te belé, bah, y'a sima, pour moni, journaliste, et mon, qui est lié en gros, pendant la dame en gros. Donc on peut s'en souka émission te pour nga naza yannick yanguba l'homme de vérité toujours sans tricage. Merci Bandeko Balandi vous avez belé Orlando biso numéro à mettre je pense que ça na koya na yewara et si kaza wana moto nyonso za na posa ya contacter ye bo hésiter te mbongo yango ezoli ya maserke yango na mbongo ebimi et je pense que bino ba escroka bino bo kutana ba ndenge na ndenge bo meka pena nkoto yo et marambo ba émission surtout mingi ya télévision ya ba YouTube. Peut-être la première fois qu'on a fait découvrir na YouTube donc bino bande ko belé ou peut-être besoin passer la précision ou peut-être aussi numéro na bienté benganga numéro au bolandanga toujours la chaîne na bino Alkas Production na ozala wana toujours pour nous c'est Sabino tout le monde a numéro à sika bye bye kimio mabota bino bye. Alkas Production TV. Aleka Silembo, mama na ngaye, Aleka Silembo, Alkas TV, hein? Aleka Silembo Production. Balobi deux fois te bo s'abonner massivement. Alkas Production TV avec Alain Kassilembo, les grands producteurs, les grands mayas. Suivez toujours. Les chaînes ils ont matissé, ils ont multiplié, bah donner un international. Alain Kassilembo, South Africa. Alain Kassilembo. Alain Kassilembo, South Africa. Alkas Production, Alain Kassilembo. Alain Kassilembo, South Africa. Alain Kassilembo. Plein de larmes, mon âme enflammée. Alkas Production. Alkas Production, Alain Kassilembo. Kassilembo, j'aime ça comme mot, tout ça on a. Alkas Production TV. Alors abonnez-vous sur Alkas TV pour toutes vos informations. Hein? Ce bobo landa, maramounion sur la nouvelle des jeux d'été, vous s'abonner dans Alkas TV. Alkas TV. Balobi, restez branchés sur Alkas TV. Alain Kassilembo. Veut dire pour la news surtout, calamité. Quelque chose se prépare. Balobi, Kokodio, Kotongo, Zotana, Kalamingite. Balobi, bientôt 5h30 avec votre artiste, Kabose Boulembi, national numéro 1.